Bato 60 babomami lobi loleki na basimba minduki ya lingomba lya Codeco. Bato baye babomami na mboka Soba na territoire ya Djugu, province ya Ituri. Atako bitumba bizali kaka kokoba na bisika misusu, General Benoit Chavanna, commandant adjoint ya mampinga ya MONUSCO, asakoli ete kimia ebandi kozonga na bisika misusu mpe bayi M23 bazali kaka kokoba bitumba atako bayi molongo bazali kosenga na bango bakitisa mandoki. Patrick Muyaya, molobeli ya mbulamatari ya ekolo Congo democratique, asakoli lobi ete bilembo biike bizali komonana ete ezali bongo ekolo Rwanda nde azali kopesa maboko na basimba mandoki ya M23 mpo na kosala bitumba, kasi Rwanda ewangani yango. Assemblée nationale mpe Senat ya ekolo Congo democratique ekokutana lobi mokolo mwa mitano mpo na boponi ya zuzi ya mobeko likonzi ya composante parlement mpo na kozwa esika ya zuzi Polycarpe Mongulu oyo akufaki na sanza ya minei moleki. Bana mike ya babebe 11 bakufi nsima moto kopela na lopitalo Tivaouane na mboka Senegal lobi loleki. Moto moye mosalemaki na court-circuit ya lotiliki.